Gloria oye po okluba po kotela nene a kilo kilo. Yango naba nuela antuka. Ozwani sokili kambunini yamuke na Karine Mokonzi ale. Oke sala kotinda mbongo na Gloria Olangi po na kosala Karine mutema pasi ou bien koma. Tala siko elo gwazo peso. Alobinin. Ba makambo alobi. Ma yeko chola yo. Noela madinga. A yeko kotela. Neneya. Nandenga kosakanate. A yeko luwe. Kokumisa. Neneya. E tanke Karine Mokonzi la baron. A fingama. E pai. Ya. Evelyn Kamo. Pona yo. Bamba batu a pata puna bazanga tina ba komaka ko luka ba problème si ko muto ngo ka problème fo ye ba pa suki so to al boson luka senga pardon o luka su de avant est ce ko koka mutu bo mona na tebo ye ba te bozona problème te likamka okota et puis muto ngo okota ba bi mona mbali ya mutu wana o to mona o beta se ono ngo mosinzo o so okota o bete no amito hein o to pali zeze fi moi sans scrupule ko fi moi pena zanga sona o ta na nzeta o ta likolo so o ta li felo ba mo bima satana bo kala mokili ba ro baby sa mokili abatu na tala ra ba la vrai baron ra fin tumbala patrona ozo mona na tala ra ba glory leng ba mega star bo sa ba mission bo posa ba question bo sa ba mission ningi sa ko lobby sa ko mutu sosu azana matière te asa brut o mona do tama ke akoko sa le mission lobby sa te pa la ba question te ala mayele te musene zarani ya kota kama baba yo singa singa ka batu muta ko la sala ka shoya te ba kaisa ndi ba lalisa ngai ozo mona nga ba lalisa ngate be bangonde ba lalisa bala ba kashoti eh ba lalisa bala ba kashoti ba inse me obima bo koma viva ozo ko za ba fia produit makasi obimi bo mama ozi ba tampo ka ngama kala ba fond de tamai eh o mona nga ba lalisa na kashoya te nga ba lalisa na kashoti nga ba lalisa na kashofo zala irmin c'est pas juste c'est un tendu bon nga na espina ndi pane na beti na beti na numukala porte parole lise c'est na beti ya mort na kepe sous pas ancienne prostituée veuve non na beti toto maîtrise toto dans la maîtrise parce que la justice existe dans ce pays non non si ça va zoba papa mala ba chelwana o so mona ba katula soif wana non si ça bango ba ba na aussi li sabino ba zo mabatu ba tika kindumba ba tika miyibi ba comme on respecte mi bala batu mais nous mal c'est pas ça on croit que ça va monter à 5000 t et ta va faire pas pas faire ma babalise ça va ça malédiction eh ba Jezabel faut ma colonga là bon ba ngola ba fond de ta mai et dans ba tampo ça bien dans bil ça bil longi bo ziparon là ba tampo mai to na betio non no toki donc il faut de ta mai kiti tampo mon ami bien de comprendre mpote ba papa ba mama bandeko mpote barando na barandone mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mpote ba jeune garçon na ba jeune fille mpote bana mike na ba bébé mpote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ne Gloria, yo, awo komi na liman, o yebike, ba kode e tigali sou na tina te, o kontrèr, so ki bazo tine lo ba kode, bon, wano sali bie, o komo mou na ba kode, e zana tina te. Me respecte bato yo, batindela yo ba code. Bien sûr, atindela yo toujours na compte à Karine parce que a koma ki bien te na Karine ou bien poisa la Karine mouté ma passe a koma ko tindelo ba code. Kolo batege ma de love atindela yo code po a monike o zande kona e congolais o le kakape chroniqueuse o kangami na Grèce. Non. Batu ba kangami na Grèce. Baze bele. Oyo pe. Ye a yebi ke mutu wana aza na Grèce. O ba kangama ki.
po sikoza libere. Alor, yo sikoyo, ozwa ba 300 na ye, ba 200, ba 150. Non, ozwa 300 euro, 200, 150, ko bengango ba sante, po 150, eza vrembongo na Grèce. 300, eza salaire minimum na Grèce. Salaire ba futa kaba. Alor, ozo ba mbongo a très important, bo lia na ete, bo tambola na ete, rien du tout. Ma pesio, po na Karine, wane yebani, o vivraka, grâce à Karine. Ba tu toza na bango, po na Karine. Me boza sir, esala ka Karine mute ma passe, rien du tout. Premièrement, Karine, tango a komi na poto, ba eko zwa, la première dame, a kene zwa poste, soki a kenda ka zwa ki poste, aninga otonga lelo immeuble. Mais Karine, non. Asala ka plaisir, oyo, ya mona ka plaisir, pona yemoko. En plus, plaisir ango, biso peto yo kakango. Ale, ezo sunga batu lo kola bino, ba Gloria. Mais Gloria, oye oteki, Madilove, oteki Noela Madinga, olobi neneya, azali bwana obenge coach soki nani ayebi makambo ebele. Donc makambo azoloba ya Noela Madinga eza solo. Yo muto konfirmango. Oui, ataba er moko zoloba. Bon, wana nene ya lobi, gana namona Madilove na likamba boyete, mwena ndima ezate. Wana ozo degize. Confirmation au lobby. Yo kanga Gloria. Yo lobby bien. Yo na Madilove bo mona na te. Bo tambo la te bo lia te. Mais pourquoi siko ko lobake? Yo mwayo confirmango ezate. Po na nomona Madilove na likambo wana te. Mais yo na nomona ite. Bo tambo la te bo lia te. Mais au lobby siko yo. Neneya, soka lobi likambo. Ezalaka ya solo. Bozako benge coach. Bosaline 13 ans soy 14 ans banda boye bana. Wana pe nene ya loba, ayeba yo avant ayeba Karine. Na Karine ba yebani na 2010. Na yo boye bana na 2007. Alors, c'est quoi, ozo confirmé, si mozo sala neti okokote la mutute. Na kamaradino Christelle Kabeya Mobutu. Ache commentaire Gloria, ozo kote la kamaradina yo. Oye ko défendre, d'avance oye ko défendre te. Oye poto ye bake ozali. Oui. Soko yeko defendre, seke, ozo kanisa bo okabula, $85,000 wane. Neneya, mbongo ezapa yandekone wazana lubwaku. Ye aina mbongo abatu mususu. Bon, nandambu ya Madilove. Aza tujo na braza. Soki na braza te, wana, azaka na braza, azapa mususu te. Alors Gloria, yo okoteli, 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 neneya. Tala, kipe mingi makambu oya yo. Kipe soko kusala nini, awa na poto. Pona Kongo elo kusala ki koyamba batu. Yango oyamba na Kongo lengi, yango na African Fo. Ah, sikozo lugani. Ozo luka o kreye e strategia sika. Yo e strategia nini o kreye awa na poto. Oyo yo bengaka banti valer. Poso ozo yamba ozo kende pa mida. O komi na confiance na mida. O mi buaki na mida. E la kisi. Ozo landa direction ya mida. Po normalman o nga o kende pa Marie-Laure.
mais le col à Marie-Laure a commandé à Batounios. Yo moko zi panique. Yo moko komoko mona bandoto mabe. Komona Karina le kakuna. Ok, pas mida. Pas mida o gozoanin. Po mida azozwa oya ye eloko ayanango posa. Mais yo o gozoanin. O salanin. Po oyo makambo mida salak. Pana yo eza antivaler o salangote. Ma ozo kende kuna ozo sololana oyo monaka antivaler. Ogo sala rien. Awo bando wangana Noela Madinga. Kalateko wangana Mama Emily Nzemba. Na mubali na etus pepele ambetelo. Bango kutsoko bonde o wangani bango. Ah, na ebite soye kusukelo ndenge nini. Na yebi ndenge kusukelo te. Pona bango te. Pona batu kako bazana net. Na ba oe balandaka net. Po ba banda na yo banda e bandede. Ba misusu ba yaka ba kendeke. Me bango ba bandi na yo. Me yo za kapabla tu. Ubyo kangela Noela Madinga kanda. Antuka bino ba Noela angai. Noela. Angai ye. Na moni ateuza na mbongo koleka Karin. Menamoni pouvoir à Karine et Manao jouer rôle panabinoa. A taboye bana ki koleka Karine na kala. Mais Karine koza la kaka pembe nabino. Pouvoir nim de Manao sala panabino. Pota la Karine tama kabwa nabino. Boya kabwa nite. Bino moko bo kabwa na Karine. Oh Karine fwa chanze. Karine makambazo sala soka chanze na zonge liye. Azale kinanga. Mais Karine. Ye wana za toujours na pouvoir na e. Azana million te. Aza toujours Karine. Elenga Karine, souka te. Mais si ko madi love yo. Komo zo souka la madi love, na ebi tina te. Si ko zo tonga ba immeuble. Tala makambo ba zolo ba pona yo. On dirait tranquillité za te. Madi love. O passa a journée non dengini. Poza mwasi ya, oza mubalite. Mwasi azana model oyoyo. E chaka e kimia, banda mukile banda. Pwa passe journée bien. Mwasi azana kola mubalite. Mwasi ya chasseur na zamba yemogo. En tout cas, na yebite. Soki bazala. Lo baba braconier, o ake luka, minu anzoko. Mais azala ka toujours na batte belle. Donc, oza mwasi. Nandimite. Oza na kimia. Non. Oza gina kimia, tango Karine a pene pene nao. Oui. Boza be lilingi ya Karine. Ouais. Ata Karine a respecta gabino. Ata boza la ki minene koleka Karine. Mais Karine tamba ya pene pene na bino. Même a ya ki kompetia confiance. Même a ya ki pwa bo mako ba selina moutou. A ya ki ko tia bino pouvoir. Ta la siko makambo ezo kwe ila yo. Na ba oyo yo. Ba mi selekete oyo. Bango pe kaka kreye par Karine. Sauve na maladi par Karine. Nene ya, nana presente oye. Oye bela yi wapi, olobaki yomo. Sima Karine. Oyo yo komo otinde la ba 300, ba 200, ba 150. Lelo azo mona mbongo no dan, ba deshe. Simpona osala Karine mutema pas. Karine mutema nesala pas. Karine azana mutema ya ver. Makila ya ver. O sali mute ma pas na nini. O. Tala siko makambo zui. O eza makamba minene. Ezo sili sa. Sikse nyoso zala nao. Oza pe ikoni te. Oza kaka vedette star. Karine za ikoni. Karine makambo tuwe ko ya. Ya malamu na ya mabe.
esala kaka azala na top davos akolunga na top ndengini bino tu na biso tu na bato internet lié direction Karine Mokonzi comme la boussole talaba oyo banyamulenge perdu en Grèce s'est retrouvé en Allemagne azako lié chaque jour tinitel ali siko mutabongo ale sinitel ale amelina milika mwana aptamil ameli ameli lokola nyoso ofele na l'argent de poche chaque deux semaines aye ko kitisa yo pe aye ala danjela mida erezma mida pe ye na yebite soka osalenin mais bon to kozela kaka sale eloko amesana kosala bon pomida otika ngwende na ite ya kote kuna ngwende na muke oya zwa pe kaka toujours na la baronne oh oh la baronne kolo oza des na bino bana basi nyoso wana des na bino za Karine Mokonzi nazolo bate des oya bina rapaya abana ko bina pa les grands pères des d'avance yotanga des ces nzambe ya mwasi nzambe ya mwasi puis nzamba basi la baronne oh Noël a ressemblé à niveau boy. Banyamulenge perdu en Grèce attendio. Attendio sous ce pas un nani pas qui simbi. Oh, kokamwe. En tout cas. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandignonso ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, il y a combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait un combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan nyoso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout où vous êtes Elengiakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de combat, je suis Ya boss na biso JP Kiyama, eh, nzamela ngai. Ba boss bazali.
JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.